Bonjour, bonjour mes bien-aimés dans le Seigneur, que le Seigneur vous bénisse. Je suis votre humble serviteur frère Jerry. Nzambalo la apambola bino surtout na batono surtout bolingaka émission La Grâce de Dieu. Bon continuer toujours que l'émission La Grâce de Dieu. Bon continuer toujours que landa pe ko publier, ko soutenir, ko s'abonner émission La Grâce de Dieu. Ezana pona ko sunga bomo na biso, ezana pona ko sunga ba famille, pona ko pesa biso directif au Nzambe à travers ba message azali ko pesa biso. Je vous encourage, bon, continuez toujours à prier pour Nabiso. Nzambalo la vraiment azwa lokumu. Tout ça, tout ça, ko salango pour na lokumu ya Nzambe. Nzambe vraiment apambola bino, na batunyo surtout, au bozali kolanda émission La Grâce de Dieu. Merci beaucoup notre frère. Nzambe alola apambola yo. Mais bien aimé dans le Seigneur, tozu ba Bible na biso, terme tozo partager le lo ezali ba parents bazolela. Tozonga na source. Ezali message oyo tozo partager. Na lombangu vraiment bien aimé dans le Seigneur, tozu na livre ya Exode chapitre 20 verset 12. Je lis au nom de Jésus. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans les pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Mais bien aimé, tozolanda awa Nzambe aza kolobela biso peuple na ye libota na ye to batu nyonso tu baza na monde esengeli bana batosaka baboti na bango bahonore baboti na bango soki tosali yango bajour na biso ekose prolonger na chaque pays ya monde oyo tozali Nzambe akopambolaka biso Nzambe akozalaka na biso à tout moment parce que totosi oyo ezali principe na ye. Ce qui dans un livre, il y a Genèse, chapitre 49, verset 1, tout le kiango dans le nom de Jésus. Genèse, na Genèse 49, tout le monde était Jacob a rassemblé qui bananaï. Tout le temps, on a verset 1. Jacob appela ses fils et dit, ensemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite des temps. Tozomona Jacob a rassemblé ki banana ye pour annoncer bango makambo eko komela bango na mikolo oyo ekoya. Parmi bana ya Jacob, bamsu bazalaka maudit, bamsu bazalaka pe béni na maloba ya papa na bango. Mais oyo attiré attention na ngai ezali Ruben. Parmi bano bazalaka maudit, Ruben azalaki na kati. Pourquoi Jacob a maudiraka propre mwana na ye Ruben en plus mwana na ya liboso. Ce qui te tangi na chapitre 49 verset 3 la parole de Dieu déclare dans le livre Genèse toujours Ruben toi mon premier-né yoka lokumu ma force et le prémices de ma figueur supérieur en dignité et supérieur en puissance yoka ba parole. Na verset 4 impiété comme les eaux tu n'auras pas la prééminence, car tu es monté sur la couche de ton père. Voilà le problème. Tu as soulé ma couche en y montant. Tous mon était Jacob. Pourquoi Ruben azalaki maudit? Parce que Ruben a couchaka na mwasi ya papa na ye. Tokotanga on a Genèse chapitre 35 verset 22. Pendant qu'Israël habitait cette contre Ruben alla coucher avec Bilal, concubine de son père. Tosukiwana. Jacob, otobengi Israël, soki alakelaka mwana na ye Ruben mabe, parce que Ruben a couchaka na Bilal ou azalaki servante ya Rachel, femme de Jacob. Bilal azalaki concubine ya Jacob ndenge na lobi azalaki servante ya Rachel. Et tozo comprendre que Jacob a sepelaka na art oyo Ruben mwana na ye propre mwana ne asalaki te. Yango alobaki ete Jacob plutôt Ruben akozala na dignité te likolo ya bandeko na ye. À cause de désobéissance parce que aonoraka papa na ye te na art oyo asalaki e sepelisaka papa na ye soki mokie te.
Mais bien aimé nalobaki ete thème na biso yali ba parents bazolela. Tozonga na suks ezali message na biso ya lelo. Mais bien aimé boyo kangai malamu. Est-ce que na art oyo Ruben asalaki honoraki la parole de Dieu? Je ne pense pas. Honoraki liloba na Nzambe te. Ce qui est dans un livre, pourquoi nous avons un chapitre belé pour nous faire comprendre quelque chose qui est très important. Ce qui est dans un livre, il y a Lévitique chapitre 20, verset 11. Je lis au nom de Jésus. Lévitique chapitre 8, je lis au nom de Jésus. Si un homme couche avec la femme de son père et découvre ainsi la nudité de son père, cet homme et cette femme seront punis de mort. Leur sang retombera sur eux. Tozo mona ete za principe on Nzambe apesaki, mais Ruben atosaki yango te à cause ya artu asalaki azalaki maudit. Je pense te comprendre bien. Mais bien aimé dans le Seigneur, ce que j'ai remarqué dans nos églises partout dans le monde, ba façon batela biso batalisa biso makambo presque nyonso oyo toza komona na vie na biso eza kaka bandoki, eza kaka diable, eza kaka mamba moko ya famille to noko moko avandaka na fond ya village, ye mutu asalaka yo bongo, ye mutu aza kobloke yo po yo oprogresse te lolenge baprendre biso. Et moi je comprends que non, ba chrétien ebele batikala toujours na makambo wana na mitu na bango. Donc ceux qui n'ont pas quelque chose et marché te, ils ont toujours motomoko azo bloqué ngai, ils ont toujours nokomoko azo kangangai, ils ont toujours babot nanga bazo kangangai, mais ils ont toujours situé problème toujours wanate. Mais à travers message na lingito meka ko réfléchir na bino pour te comprendre quelque chose de très important. Ils ont ndenge ba prendre biso, to lo lenge ba enseigner biso. Et l'autre chose marché à eza diable. Mais te va bien d'autres choses ezalaka kaka diable te. Ce qui n'a le but tozonga na soux, toko comprendre pourquoi d'autres choses et marchaka te na vie na biso. Mais bien aimé, d'autres choses ce qui ont marché na vie na biso te point liboso parce que bana mingi ba respectaka baboti na bango te. Honoraka baboti na bangote. Mais bien aimé dans le Seigneur, quand il Satan ozalaka païen, maloba nini mabe oyo lobelaka moboti na yo. Tangu pe yo komi chrétien, to mwana na Nzambe, tala façon nini yo lobelaka moboti na yo. Tangu apesaka yo conseil, maloba nini yo lobelaka ye. O négligaka moboti na yo. Wana yo zo sambela. Mais o bosani makambo yo loba mabe na moboti na yo. O respecta yete. Chaque fois qui moboti alinga loba, o tie loboko longwa kuna. Chaque fois qui papa linga loba, o zui directement le devant. Ko maltraiter moboti na yo. Mais le loza na besoin te Nzamba sela yo. Ozomona loboko na Nzambe te, zonga na suks. Parce que Nzamba lobi na malobene sengi to respectaka baboti na biso. Et sengi to honorer bango. Mais tala ndenge maltraitaka baboti na yo. Malgré ozo prier, changement ezalité. Malgré ozo sambelo ozo gêner, changement ezalité. Parce que respectaka baboti na yo te. Mais bien aimé, loko na zo lobezali très très important. Ezaba na Nzambe belé, ezaba chrétien belé, tozo bondela. Mais tolingaka ko respecter baboti na biso te. Tandis que Nzamba pesi message, tandis que Nzamba loba, et sengli to sa baboti na biso. Mais lo tala ndenge tozwaka bango.
Et bien aimé, conseil nazo pesa biso nyonso. Soko lingi nzamba fongololo ba porte. Zonga epo baboti na yo. Oyebi maloba oyo lobaka tango zalaka païen. Pe tango koma mwana na nzambe. Oyebi ndenge se comportaka na baboti na yo na kati ya ndako. Oyebi façon ozwilaka bango. Nzamba sepelaka nango te. Baboti balelaka na mitema na bango. Na façon oyo lobelaka bango. Na façon oyo zwilaka bango. Na façon oyo négligeaka bango. Baboti bazolela. Tango moboti azolela. Tango moboti azoloba. Mwana nanga moko na boti. Mwana nanga moko na kolisi. Azako respecte ngai te. Azako mona ngeloko apamba. Mais bien aimé, ata soko bondeli du matin au soir. Ata soko bondeli le 1er jusqu'au 31. Nzambe akofongola ba porte ya vie na yo te. Okozala toujours bloqué na ba domaine nyonso. Pourquoi? Parce que nzamba azotala, moboti azolela. Mais bien aimé, okopambola mate. Soki moboti azalaki utilité na mokili. Pourquoi Jésus ayaki na libumu ya Marie? Pourquoi nzamba permetaki atia Jésus na libumu ya Marie pour abotama et pas mwasi? C'est-à-dire moboti aza na valeur. Nzambe na bomo ya comprendre ki ete moboti aza na valeur. Mais bien aimé, laisse-moi te dire, tokoma kotia pasteur liboso. Pasteur aza na valeur bien sûr, mais moboti no pe aza na valeur. Yo zui pasteur na valeur, c'est bien. Ozui motalobana na valeur, c'est bien. To boite. Mais bongo moboti na yo. Oya mema yo 9 mois na libumu. Oya kolisa yo. Okoma ko négliger. C'est pour laquelle raison, vino toujours ba blocage. T'honorer ba boti na biso. To respecter ba boti na biso. Pour ba jour na biso c'est prolonger. Pe bénédiction na biso. Ezalaka toujours chaque jour na vie na biso. Pe nzamba fongola ba porte ya minene. Ba porte soki ezali bloqué parce que moboti azolela façon yo zali ko se comporter. Moboti aloba o mati, moboti aloba o négligé, moboti aloba o kati parole, moboti aloba tout ça tango moboti azolela. Nzamba lola zomona akolela tana mai na misu te, mais na motema za na souci po yo za ko négliger moboti na yo. Moboti aza na utilité. Nalobi soki Marie amemaka Jésus, nzamba permetaki, pe Jésus abotami na mwasi, c'est-à-dire, baboti bazalaka na valeur. C'est pour laquelle raison ba porte na biso ezali fermée, parce que tozo négliger baboti. Tozo ko respecter parole dans nzambe te. Biso to linga okopambola main, okosomba voiture, okosomba parcelle amen. Mais si vous avez respecté mon bot, vous avez besoin de valeur. Vous avez besoin de moto. Mais respecter ma bot, au nom de ton père et ta mère, c'est la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu. Les loba parents ba koma bandoki. De l'autre qui totali maman koli, maman a komi ndoki azako kanga pour na progresser te na vie. Ah mes bien-aimés. Ata soki papa zandoki. Ata soki mama zandoki. Mais bien aimé, le loto koma ko bwakela ba para ba moto. Na bwakeli moto sika zali akufa ta ko kufa. Et sika zali anyokoma ta ko nyokoma. Mais bien aimé, kanisa ta mokolo moko. Mama na yo banaki ko lamba. Abanaki ko chauffer to maya moto po alamba fufu. Yo tango zalaka mwana mokio banaki ko pusa na pembeni ya mai ya moto wana. Mama moni ke non, nakoki jamais kotika mwana na ngai azika. Mama akimi na lombangu po empêcher nzungu ekweya te, po ezikisa yo te. Mais lelo yo koma kozikisa mama na ba prière na yo ya moto. Mais bien aimé dans le Seigneur, kanisa ta mama na memaki yo 9 mois na libumu. Kanisa ta papa na banaki ko souffrir po yo lia. Lelo ba boti ba komi bandoki. Lelo bwaki ba boti na yo. Oza ko bondela nzamba pambola yo. Nzamba ko ka prière na yo te.
Nzamba za kotinda biso te to yina baboti na biso. Quel que soit ba défaut na bango, quel que soit ma ben na bango, quel que soit kindoki na bango, Jésus-Christ alobi to yina bango te, mais to bonde la kapo na bango, et Jésus-Christ a bongo la mitema na bango. Laisse-moi te dire, Jésus-Christ a lobate que to finga baboti na biso, Jésus-Christ a lobate que to boake la kabango moto, mais nzambe na bomoy, aloba to bénir banguna na biso, to bonde la kapo na bango, afin que mitema na bango ait changé. Et bien aimé, bateyaka biso bien sûr, mais bien aimé, to comprenaka sens nango te. Moboti aza très important. Bateyaka honore ton père, mais tozo comprendre sens nango te. Lelo moboti akoma eloko pamba. Na kobwakela ye moto akufa ta kokufa. C'est pour laquelle raison situation les ont changé te. À la place ya kobwakela baboti na yo moto, mais bien aimé, naza kopesa yo conseil ya pete. Bondela nzamba sa la faveur, baboti na yo babongwana. Soki baboti no babongwani, na lola ezako ekozala feti monene, ekozala esengo makasi, po te baboti na yo babongwani. Onegijaka baboti na yo te. Tala parti ya positivité, ya baboti na yo. Basungaka otango ozalaka mwana moke. Babomaka yo te. Obelaka basungaka yo. Papa zalaka na mbongo te akinaka kodefa. Papa zalaka na mbongo te akinaka kodefa na baninga na ye. Baninga na ye kutu ba maltraitaka ye, batongaka ye po yo zala na vie. Mais bien aimé lelo yo botami, okoli. Baboto basungaka yo, okomi ko négliger bango. C'est pour laquelle raison vie na yo change mes alités. Totika ko négliger baboti na biso. Baboti baza na valeur mingi. Baboti bazalaka na valeur. Olingi opambolama. Olingi vine kene liboso. Respectaka baboti na yo. Tala maloba nini oyo lobaka na baboti na yo. Peut-être baza en sous invité. Mais tala ba parole oyo bimiselaka bango. Tala maloba mabe oyo lobelaka bango. Soki baza invité. Yaka epa na nzambe. Bondela nzamba ko pardonne yo. Mais bien aimé, yom toza kotala ngai. Ozaloza na 60 ans, 70 ans. Mais ceux qui baboti no baza en vie, ozaka ka mwana. Peut-être tu abandonna baboti na yo, bamona ka pasi kolia pasi. Tika ngana bisabiso nyonso. Omoni koyede baboti eza obligatoire te. Na bandeli yango, koyede baboti ezalaka obligatoire te. Mais sengeli totalisaka signe ya reconnaissance na makambo nyonso malamu o basela biso wuta na libumu. Tobotama basunga biso baboti, batangisa biso. Lelo soki toyeba kotanga ezali grâce ya baboti wana. Lo soki tozali kolia ezali grâce, to soki tolia malamu tokola ezalaka grâce ya baboti wana. Mais bien aimé, baboti wana bamona pasi po na biso. Mais lelo yo koma kosambela, okanga baboti na yo bandoki. Mais bien aimé, nzamba lobi te to yina baboti na biso. Keke so misala na bango, to bondelaka po na bango. Moto a kote ya yo ke yina moboti na yo, parce que aza ndoki, yo po sali yango, yo na mutu ayebisaki yo bongo, na yo po opratike ma parole wana, bosali masumu liboso na nzambe. Nzamba tinda biso te to yina banguna na biso, mais nzamba tinda biso to bondelaka po na bango. Ceux qui le loba changé te, lobi nzamba za capable à changer bango. Mais bien aimé dans le Seigneur, conseil nazo pesa na biso nyonso, toto saka baboti. Ceux qui mobota za koloba, kokata parole te, koloba te je m'en fous, koloba te na linga kayo te, koloba te kotanga to ebi makambo te, tang yozo sala bongo, moboti azolela. Moboti azolela. Tant moboti azoloba mwana nga moko na boti, mwana nga moko na kolisa, na sala e mabete, na tangisa mwana ngai, lo mwana nga komi na bozwi, mwana nga zo salisa ngai te, mwana nga zo lala bien, mwana nga zo lata bien,
Mais ngai moboti nazo nyokoma. Tango moboti azolela. Mais bien aimé dans le Seigneur, ma porte na biso kozalaka fermée. Tango moboti azolela. Mais bien aimé dans le Seigneur, ata soki do bondeli, ata soki to gêné, ma porte na biso kozala toujours barricadée. Ba boti bazolela. Mais bien aimé, moboti no azolela. Lelo ozolia bien, ozozwa lip ozobwaka na mai. Moboti o ati otike en Afrique. Moboti o memeto na Europe, okoma ko négliger ye. Obwaka ye na libanda. Oloba bima na ndaku na ngai. Mwasi na nga lingaka yo te. Mobali na nga lingaka yo te. Bana na nga balingaka yo te. Po yo oza salite. Moboti na nga bima. Na sepelaka na yo susu te. Mais bien aimé, ozwi pe Bible. Aucune église. Aucun kobonde de la Nzambe. Et toi, tu penses vraiment que non Nzamba koka prière na yo. Je m'excuse. Tu penses vraiment que non Nzamba koka prière na yo. Ozwi pe moto na bwakeli moboti na ngai. Obwake moboti na yo moto. Apela azika. Mais bien aimé, kanisa. Kanisa. Nalobaki te maman no lingaki kozika po na yo. Maman no andimaki petita zika na makala po yo zika te. Lelo komi kobwakele moto. Mateya oyo eteya yo. Conscient nazo pesa yo moningo zotala ngai eteya yo. Olingo mona loboko na Nzambe, linga moboti na yo. Olingo mona loboko na Nzambe, honore ton père et ta mère. L'autre komaka ka mutu nyonso akufi, c'est la volonté de Dieu. Ah, mutu tozalaki na akufi, c'est la volonté de Dieu. Mais non. Mais si tu n'honores jamais ton père et ta mère, ba jour na yo kozala molai te. Et ko katana. Parce que yo respecter la principe de Dieu te. C'est-à-dire okufi liwa moko, y a péché. Okufi liwa moko, y a volonté ya Nzambe te. Mais bien aimé nyonso ezalaka volonté na Nzambe te. Maladi nyonso ezalaka volonté na Nzambe te. Lelo soki situation eza na libala na yo ezosimba te, nyonso eza kaka te Nzambe permettre. Zonga na suks. Tala esko tosaka moboti na yo. Tango yo zalaka na ndaku ya mama na yo na papa na yo. Obanaka kofinga baboti na yo. Baboti na yo babandaki kolela. Bandaki ko respecter papa na yo te. Papa na yo bandaki kolela. Lelo yo bali. Mobana yo zo respecter yo te. Mwasi na yo zo respecter yo te. Pourquoi? Parce que yo po salaki yango auparavant. Mais bien aimé, tango moboti azolela, tokozalaka jamais béni. Nalobi bien, kosunga moboti est obligatoire te, mais tozala reconnaissant pour na bolamu o basela kabiso, pe o basela biso. Moboti soka zo peso conseil, eza Nzambe pa zoloba kati na ye. Moboti azala ndoki, moboti azala païen, moboti azala soki nani, aza toujours na valeur na misu na Nzambe. Pe aza toujours na valeur na misu na yo. Ko négliger moboti na yo te. Ne veut pas dire que no soki oyebi makambo bo Nzambe mingi, to soki yo tanga, moboti na yo atanga te aza pamba. Akoki kopesa conseil te parce que yo za na niveau moko supérieur koleka ye. Mais bien aimé, Nzamba tie ba principe na parole de Dieu. Alobi honore ton père et ta mère. De lo soki liwa pe za mingi, to koma toujours na chasser esprit de mort. Mais bien aimé, soko za koto sa ba principe ya Nzambe te, ata soko bengana esprit de mort ekoya. C'est pour laquelle raison église tozo bon de la mingi, tozo chasser l'esprit de mort, mais total la lo lenge batu baza kotambola. Ce qui malade des oya mingi na ba vie na biso, total est-ce que tu respectes la parole de Dieu? Honore ton père et ta mère. Moboti azolela. Moboti soka vandi ye moko. Na Afrique moboti azozanga ne fils que 1 centime. Lipa po somba. Alia. Mais yo awa, n'Europe oza bien. Ozo vivre bien. Olinko sa sa moboti te. Lelo soki passe yo te. Mais lobi passe koyela yo. Okotuna na sala nini na mokili. Esko tosaka moboti. Moboti azolela. Maya miso ezokita moboti. Na motema moboti aza na souci. Po yo oza kozwa eloko pamba. Tozonga na suks. Makambo nini olobela moboti na yo. Pe makambo nini yo sala. Mais bien aimé dans le Seigneur,
Nazali ndeko na bino, nayebi nyonso te. Nayebi kaka mokie, naye kopartage na bino. Olingi opambolama, zonga na suks, nzambe alola apambola bino. Soki nzambe azongi lelo te, na kozongela biso nyonso afin que to continuer toujours kopartager to développer la parole de Dieu. Bon continuer toujours ko la mission la grâce de Dieu. Bon continuer toujours ko s'abonner. Bon continuer toujours ko publier, peut ko soutenir biso ba prière na bino. Nzamba lola vraiment apambola bino. Merci beaucoup to kuta na mokole koya. Au revoir, que le Seigneur vous bénisse.